de l'hôtel Nazala Kamoninga na yote. Nazala Kamoninga na yote. Papi Gento le Belavi, Mister Siatoli. Nazara Moninga na yote. Nazara Moninga noté. Papi Gento le Belavi. Avec Adi Lodolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux journées. Nazara Moninga na yote. Nazara Kamoninga na yote. Quatre fois, prêtre, Washington, grand pays. Papi Gen, Tolobé la vie. Papi Gen, Tolobé la vie. Baninga, tangwe kokie. Papi Gen, Tolobé la vie. Papi Gen, Papi Gen, Tolobé la vie. Papi Gen, Tolobé la vie. Coin si coin, moto teo, tolobe la vie. Kuna balobi nini, kuna balobi nini, ah balobi nini. Veut dire, tolobe la vie, papi gen. Papi gen, tolobe la vie, papi gen, tolobe la vie. C'est pas la TV, et yéna makambu ya sikali zuzu. Oh, ma chaîne ya France, ezana kati. Ma chaîne ya Congo, ezana kati. Ma chaîne ya Londres, ezana kati. Oh, mon makambo ya politique ya sika. Oh, parti AA, ezana kati. Oh, parti BB. Oh, CFAIO, ezana kati. Ya Sepela TV. Bouke comme ka ya mouke boy. Oti na poche voyager na ngoke no partout lingi. Na bouke na Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso ne ngozo mimabiso wana kaka. Machine Madaka Daka, Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Chers amis, encore une fois, bienvenue sur Tolobé la vie officielle. Merci Nabino Bandeko Bolanda Kabiso, merci. Je peux savoir merci parce que Bino de Bruno Rakabiso. Il y a moi de retour, Pébiso, Pévoto. Tout ça là, Ndengi Bino Bosalaka. Alors merci la grande équipe à Tolobé la ville honorable, 4 fois prêtre Washington, merci. Merci. La Pinocé Agostine Nomassou, sa papa social. Voilà, basa équipe solide de Tolobé la ville officielle. Nazana, maman la vision aux Omona. Le tobe ta masolo. Moni a mopé à moi bien, pour yambo ma maman, parce que ma maman n'est pas beau tarabissou, ma maman n'est pas secret. C'est qu'elle est à mon kilio. Pour maman, je suis à moi. Voilà, donc, à quoi s'est présenté pour que puis maman, je suis sur la télé, je suis la télévision. Moi, la télévision, je suis sur la téléphone, pour ça, on a pu mener, si on a oreillette, si on a un écouteur, pour ce téléphone, non, parce que, ah, ça n'est pas cela. Et maman, je bonne papi gen tolo bela vie bonne santé ah na sepeli vraiment lelo na komi na tolo bela vie mokili mobimba kwa voilà ndenge zali lelo to kutani face à face kitoko na soi nisa kokala na téléphone mukwambi mukwambo sonse na nini na eh na sepeli mingi okati musala vraiment oyaki tango yoki makambo eza concerné makambo mboka na biso en tout cas tika musala na yo oyo kole sabana na yo oyaki ko sangana na biso en tout cas sala ke sengo. En tout cas, dans CP là qui m'a cassé. Dans son sacoto, on a les gens qui ont mal. Il faut maintenant tourner ça pour ça la moins bien. Aux autres, ça, nous allons qui toko. Ils ont mon ami sur bateau. Attends, sur mon tabou, il n'y a qu'un sac à mon qu'il n'aille. Voilà. Donc, il tient à la bongo, tout le bel la vie. Yangon de Yamakam. Merci beaucoup, Malabi. Tout le bel la vie de Makam. Yangon, donc, biso awa. En tout cas, tout ça, comme invité, la biso tranquille, calme. N'en a bien. Ah, bien vite. Si vous n'en l'inga. Merci. Maman Christine Mutombo. Naza moko ya bana ya papa Noringo nda nzambo kwa tumba. Na kati ya pareko. Na linga vraiment ko pesa ba titre te na linga ngote. Yebo na mama Samai. Te naza. Mobino mingi ba Samai. Samai wana papa yango mtisali musale beli. Mais naza moko na kati ya bato balandaki papa oyo atalisaki biso nzela oyo akeyi atiki biso nzamba lola azwi mokolo oyo penza oyo elakisaka ke mwana wana
aki pina na lola mukolo yenga alubaki ke mwana nga yaka so sali mingi oyo tikali eza ya yote yi mwa loba na na ba discours na ye alobi moi je fais ma part donc biso to tikali to sala pe part oyo ya biso oyo tikeli biso oyo pe si biso bwanya na mayele en tout cas apema na kimia. Voilà, elle s'appelle Maman Christine Mutombo de la Pareco. Mona Pareco, Obi VH, Viwana, R. Mogosu, Maman Togolo, Grand Vitfer. C'est Viwana, Auto Koufaka Miko. Le pauvre là, Koufa déjà. Il ne fera d'ailleurs déjà depuis. Mais soit on Koufa de, soit on a c'est Kakumba Sama Iwana, ou Sama Inezaki Makam. Azaginaï, mais au moins il est là. Papa, on aurait voilà. Et après que ça a combo d'un appareil que ça combo mais en mouvement il y a yo yanga il y a bisonion so bana combo donc ce que zala qui est loco moko ya musique ou ane loco musufu c'est quelque chose qui est béni de Dieu appareil que et ça combo oyo moto yo apesa ki yango aiba ki tina nango appareil que ekoki ko ko fate papa appareil que zali malgré zoninga na mais izali apareko yo kufate parce que apareko izé loko yo il faut esikola mboka Congo sans libération à Congo tant on a libération à Congo et salamité apareko yo kufata iza mouvement ya bisonyo so bana mboka ti pourquoi ekufa pour papa tikeli bisonga za ko pesa akoloba tongo midi pourquoi apareko iza Congo musalande ya Eza lokwa na kati anda kuna yo zana mwasi na yo na bana na yo bayibi ke papa kenda ka musala akenda usala ni kulukela bango mbongo kwa futela bango nda tanke papa azali bayibi ke bakolia bakomela mais tango bana wana bakoli papa lakisi bango ke moto nzamba keli mwana mobali akobala mwasi na ye akokende ko salo ya ye libota oya mwasi bakobala ye akisala oya ye libota partage wana papa mtapesaka yango atalisi bana abimisi bana eke lobi soki papa zate mwana yebi ke papa lakisainga deja nzela il faut na kende liboso na sansu wana donc apariko ezali papa mlai apariko ezali ndenge ezali awa banungunu oyo nyonso oyo ezoleka ezaka kaki Wapige nako kumeka kutalisa yo mukie. Omoni ba makambo nyonso ezoleka ebandi banda mokonza kufi eke musika ezongi boye eza eloko moko. Eloko ango eza nini? Eloko wane ezali ke nakata pareko. Papa Honoré atika ki mututeke yonde batiki po yo osala o mema biso na liberation te. Atiki mututeke? Papa Honoré atiki mututeke. Mais structure que ça. Non, bon, structure ça. Structure ezali. Structure wane ezali ke so mokonza kufi. Mususu fo ako remplacer ete a continuer ko kamba. Eloko yo ti na nini na ofisa. Mais koloba ke o moto yo yende papa tikaki azati. Azati. Apareko ezali ya moto nyonso to kwa sala kati apareko. Structure elobi mokonzi so akufi fo ko moto yo ako kamba. Mais moto oyo ako kamba. Oyo papa Honoré azalaki na confiance na ye 100%. Parce que tozo mona ba video ti. Mutazo lo bangai mwa mobala zo banga nga mukonza za ubenga nga 15 fois ah babege mukonza ubenga 15 fois do mukonza na za osa musala ke parce que za mutu ase disciplina ki na makamba mboka siko 15 fois na ubenga yo za yo za mosi na ye ubyo za mwana na ye ubye ka osala kana pareko 15 fois ou 50 fois to zala ki na besoin batala ki baponaki baponaki pamba te bapona kabi pamba pamba te na kata ndako no okozala na bana otali olobi nga mwana oyo oyo ngayo azaka mayele ezakeke bamusu baba zuba
Mais il y a des gens qui ont papa, il y a des gens qui ont été disciplinés, il y a des gens qui ont été disciplinés. Donc, il y a des gens qui ont été disciplinés. Il y a des gens qui ont été disciplinés. Il y a des gens qui ont été Maman okeke, kanditi okeke. Ok. Ba poni ye balobi ye a memabiso na mikolo yo balobaki na mikolo yo tozana na matanga ya mokonzi a memabiso. Après ndenge basolo ekuna biso zake nde bango ba expliquer biso. Après tokoke na congrès tokopona moko ya suka oya o diriger a pareko. Isuka ki wana. Oye mataki. Oye kitaki, oye mataki, tango e komi. Alobi, yo ba banome yo. Tango banome yo, foka tike lomo espase da. Oko lo bate ti mokondi, wako kunda mokondi. Oko sala boyete ti bako sala bo. Alume, nazo serve nani. Ako nore na bo moye, ako fela leki na ye. Ako feli yaya na ye, ako feli tata na ye. Ako ntina osa msala. Parce que les soldats qui ont été en bitumba, ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne sont pas en train de se protéger. Ils ne Pourquoi Tchaki combo ya mwana mwasi wana na mutu ba yaki ko regrette tango ba yeko regrette wana eza sikoyo motema mabe sikoyo ekoti tango motema mabe ekoti na kati na bango ya ba makulutu na ba leki o baza wana o tozo benga bango ba konti na biso ezo sala pasi oyebi eza pasi papige pasi oyebi pasi eza ya nini Ya eloko yo papa onora tiki atiki bato yo batika abanda kuna bango batika ka nyoso ya bango bazolanda to sala projet nini to sala boye e groupe moko groupe wana ezate ke o ya bato pamba pamba ya likolo ya bakonja pareko otozo benga bango comité national ya pareko e kambami na kulutu ya Jovin e kambami na Clovis Mikai e kambami na Secrétaire général Lukika, Lomena adjoint na ye. Et kambami na ba modeste ba banani ba trésorier général ba makunga groupe wana nyoso. Et kambami na bango. Alors, eza sikoyo bitumba o ezali ezali ya mama okekete so nga na zolo bango. Soko tali yango na miso ya ya bomoto okomona neti bazo bundisa mwana mwasi wana mais na miso ya molimo omona ba bundisa te bazo régler ba problème na bango na président Honoré Ngwanda pourquoi azalaki plus ko travailler plus na mwana mwasi wana basekele oyo ni ya terrain na mwana mwasi wana deux personnes trois personnes ezao za la lem susu ah ndenge nini ba msusu pe tamu mamo kika yake na musale bele mwana mwasi wana Papi gen, omoni soto nto siko la mboka, to kota na mboka na lukutati, foto kota na mboka na bosolo. Modo na mokili oyo nzamba keli, aza parfait, aza te. Aza na ba defo na ye, aza pe na ba kalite na ye. Ndenge pe bango nyoso tu oyo to bengi ba kunzwana, baza na ba defo na ba kalite na bango. Alors, nga soki na ye bike, musala oyo bafuta nga bie. Mokonzi azala mabe azala bien ngana okendele nini musala na ngapo funa zo sale mais ba konto oyo bazo rendre sikoyo eza bazo combattre Ngwanda oyo nyoso bazo ridiculiser eza Ngwanda eza mamoketete eza lokola neti pourquoi ye misote pourquoi président eza ki lokola nyoso oyo nyoso ya secret président ne bazawa na ba continue surtout okoza la boye biata 5 mais moi na moi sona yebi 50 Moi, na moi, suwana, a yebi 50. Mais moi, moi, pas dit que si, moi, moi, c'est un peu Parfois, nous avons un film, on va voir, qui est à remplacer Nan. C'est-à-dire, je n'ai pas intérim. Mais pourquoi ce le bâtiment Papi, c'est mon meilleur moment, trop, et la combo, mais pourquoi n'y est-ce que je réagis
Papi Gen, na olobanu eloko moko. Oyebi banda présent ici. Oyebi bitumba boni, bitumba oyi ezalaki ke, il faut ndenge ngwanda kufi. Problème tozana ngo awa, ezalaki ke il fallait balalisa résistance. Résistance, il fallait écouffer complètement. Mais après, il y a un peu de résistance, il fallait écouffer complètement. Et que bande qu'on a dit sur la carte à Paris, tous les gens qui ont été Bengazaki, ils ont été monsieur, ils ont été conseiller principal, il y a Papa Honoré. Ndekozaki, ils ont été mais vous allez bien préparé. Motonyo soyaki na eloko mosusu te mamo keke fois kende. Boyaki oyo nyonso tu. Ayaki a préparé ayé. Mwana mosu na zama be, mwana mosu na ko kamba bisote. Ndekozaki ozako se permettre ya ko menacer batu yo zaki ngwanda te. Yo zalaki ngwanda te. Obenga ka dosta oloba na yeke. Tango ngwanda zaki ko passer ba coup de fil yo zaki yo mto zaki ko sala ke mwana wana zana kacha ya kisasa yo zo sala neti telephone wana ezaniti mto zana baza hiye tango ngwanda zaki pourquoi yo bimisa ki angote mende ko zaki yo oza kongolem oza ngombe yaya na yo bande kono ya basi babala ba Jean ya Paul Kagame ya renseignement ndengo za wana zaki yaya na yo ya mwasi abala mutu ya tuti mutu ya service de renseignement ya oyo beau frère na yo président benda ke opembeni ache opembeni na ye pote kasepela ki na bote na yo non soki ozan azana mutu ndengo na fwaza la nona misu kwa yeba eloko nini zolika beau frère na yo akoma ko pesa ba renseignement e pa ngwanda parce que azana ba réseau ya Paul Kagame. Mais yo, okomi ko leka, okomi ko mimona, ndeko nanga mobali, nzambe mutatombola ka mutu. Nzambe mutatombola ka mutu. Okomi ko loba ndenge mamoke kazaki ko benga yo, ndenge bomi bwaki na ba réseaux sociaux. Ndeko nanga zaki. Yo bo frère na yo ayebisaki yo alubi. Paul Kagame azana besoin batu batangisa ba Rwanda o batikali monoko nyoso Congo. Yo tinda ki seve na yo, po yo laksa bango ki ngombe. Otinda ki seve na yo, e pa bo freno na ki gai. Otindi, po ba bengi sa yo, oke no, ko laksa bango ki ngombe. Po ba tuwa na lobi bakota, bako ma bangombe, babo mabiso. Bozo lo ba, na ba rezo sosyo, bozo lo ba tro. Na pe manano, na melana umay, na kende na samay, bozo mo na ngolo ko la blague. Yo zaki, yo yibisa ki mamo keke. Ke liwaya mo konti. Et outi na yuke et pa ya ba libita na lukika yo olobaki yango olobi batu oyo liwa ya mokonzi avant batwa terrain ba pesa ki na bango renseignement balobaki ke liwa mokonzi outi boy mais yo balobaki yango ke outi kote kuna yuke mais yo ubenga ke okeke oyebi si olobi oyebi ke liwa ya président et outi pa batwa yuke olobaki yango papa lelo bokomi groupe moko ya balu oyo bokomi ko combattre nzoto ya moweyi bokomi ko leka yo zaki ozoloba nga mamo keke alobaki na nga boye qu'est-ce qu'on en a foutre biso toyaki te pona mamo keke biso toyaki pona libération so bozo sakana na mboka wana toyebi nyonso to ba promesse ba pesi bino makambo ebimi ya yombi oyo nyonso to ezobima toyeba mamo toyeba bino batu pariko nazuko zonga na kena yo zaki olobi oleki lobi na réunion oyo bino bobongisaki na comité national mutu na mutu abongisaki eloko na ye mpona kodétruire mwana mwasi wana ebela lo moto ezalaki wana eyaki po eyoka statue ezoloba nini obeti monoko na ndenge nyonso tu bien jovin ya Jovin kulutu ya Jovin balobi mokolo ye mutu aboma moto maparama ya Jovin oza na n moko ya mamo keke toyebi te
boye bobo sen koye bisabiso soka sala ke binoni so bokanga make ennemi na 2 ans ya nini ya jovin biso ba makambo e bimaka kala oya bato babandaka kufinga mwana mwasi wana president de viva atanga ikombo na yo balobi ya jovin yo mutu o montake ekipe wana nyoso oye lungwa yo kulutu okobima musala na yo kufinga ofinga ka mokolo oyo kulutu na ngai komono na musika ebela mayelo zana ngo me komona yo ndenge bozako okomi lokola bana moko ya mikie ko sale mission pona ko banda ko finga mwana mwasi wana ba meshe ba nini papa me ya zolo bati pona nini jusque là o reponde ngata na kozongelo na uzongelo na zolo bananu na bandeko oya biso kulutu dibita kulutu dibita ata kutu papo no raza ko bengo 50 fois ato komaki conseiller principal mais là il est plus proche a plus proche oui parce que neve na ye akomaki ovanda na suka na president Ngwanda pourquoi président zaki ye moko tangwa ko mobile et loko yango na makanga ka ye mwe président moya sale ya te mais kutu na respect nyonso na pesa ka yo yo mutali boso obenga ko don ko lo bana ye mwana mwasi wana to ye biki asana mayele na nyonso mais il était comme des accords. Ils ont tolingi tout tombe la yombi. Les autres ont expliqué bino moko moko. On le dit biso tolingi tout tinda yombi. On le bino bouye pas quitté. Il y a comme tout dit pita. Il doit y biso. Est-ce que bouye yombi? Bouye bipa yombi a outi. Et bela musalo le lobi tata wana azayi ko benga yo. Yo muto za bouye. Yo muto koma famina ye. Yime yo. Yo comme tout dit pita. Okomi kofinga komenase mwana odosta na kisasa asali bino nini akamobundela mbokati asali bino nini obenga ye komenase ye yo president tikele ki yo testament pona mama keke mutakolo ba testament na munoko mais soki tobimisi 50 personnes oyo nyoso mokonza solola na bango bapasaka pa ya okeke bapasaka pa na olibitatin bapasaka pa ya okeke bato nyoso ya très important mokonzi mais kaka ye wana bozo bomba ni na sima ya liwa mokonzi to ana na mawa to zana na mawa mais yo mutu ali boso bino bato ali boso bozo sa propagande pona yombi pona pareko to yebi to yebit to yebi ba MC bino komba pareko fo elala ba yebi si bino ba proposer bino ba lobi fo bolala lisango parce que modelo botele miwana to yebi ke bosi bokomi musika ba MC bino fobo ba costume na bino na ba garde robe komo ningana bino pe bolimbo ke koma lokwa abata chilo apareko kombo nangwa apareko boy donc bondimi na bino kwa president tellement pesa ki bino kanda bobo sanate na renyo asuka president sala ki na batu e ki na batu bele ba loba ki oui president pourquoi tozo ki no sangana na batu ba na ki sasa ti bazana toki ne pe ko ko se positionner na kati ya Congo tata na yo kaki ya yebaki na suka banani banyoka aleli butu moyi bobomi tata wana waki na sama kolo na ye bo motema mabe boza motema mabe boza motema mabe papa na moni pasi mazaki na banyoka alobi kabine na nge tondi na banyoka ezalaki bino nana polite aussi bozu projet aussi bozu projet secrétaire général Lukika nazungi na mepa na yo on bandi ko recruter batu mokonza ku fina noté pocha bango wapi ko bazonga na bango na Congo ko bakende ko siéger na batilombo o bandaki na dokabi oyebisiye président zoko yo katema ka mtozolo bana ye tokendo sangana na chilombo c'est du lourd hein bino secrétaire général okena Ramazani na Belgique na yu na mboka na bino na Angleterre kutu kolobatie papa ozako benga e bo surveiller tata wana makambo na lobo e bien bo surveiller tata wana kufate amema na biso na mboka ah nzamba omona bino bino bo omona bolamu te nzamba omona bino Lukika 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 secrétaire général omiyebi o recruta nano akufite e lelo yo bobandi ko atake mamokeke utika baje
appareil quoi ça pour nabino te boka sate ke pour boza bambinga mbali appareil quoi ça ki ya tata oyo saint esprit za ko tambusa ye oyo azaki ko sa misala Congo binoté boza ba petit flatteur de rien de tout mission nabino te ye bien ndeko modeste conseiller principal modeste raison mon compte pesa ki yo o traité nango au traité nango oyebi réseau mokonza tinda ke ya baba ya ba mapinga o bato mukili bazakolo bake ba réseau ezate ezali papige tata wana zaki conseiller mokonza za upesele msusu réseau msusu traité na bango lobana bango boy ndeko modeste papa modeste ozongi tango mokonza kufi oke na ba réseau wana oke ko yebisa bango olobi na bango pourquoi vous traitez na moi na moi si biso tonga to présenter bino moto moto ngo nani yombi ba to parler ko ba yebaki yombi te bazao moni les soka sa bando sale miso oui bonjour ba vous êtes là le 9 heures bonjour ba moni ki moto nzoka za ki ne lo te moto ka nzamba ki si vous y a quoi qui bon mais quand même tout si ça non si ça nazo quoi y a bon moi c'est du lourd papa oya biso baza ko benga mbonge oya ki oya zalaki chef à sécurité na Lyon papa mbonge yo mokonja sali réunion ya suka alobi papa mbonge tindela ngai bitumbo bomo na mamoke ka bunda bangwana bato na oyeb sabino wana papa mbonge mokonza bi salelanga rapport à réunion leki a koti mbonga komi président na sali banquette na ngai vepe mbikai aza suna bisote asa kinda na papa chilombo papa ebama papa wana aza cofondateur aki camarade ya président batanga na ye papa ebama alobi ke papa ebama aza pena bisoti asi a changer a koti rapport wana mais les mêmes bato wana on a tangelo wana ba komi block o keke fois kende balobi o keke il faut agende o kende ya o keke ya na problème te mais faut boye bisa biso bongo sa na pare koni o ba kilo kwa bino so bato ba vandi na pare ko lisusu na bino parce que bino bosi bo bongami bino bosi bo bongami ba yebisi bino oyebi lobby na réunion oyo comité central a bengisaki c'est du lourd ba ye tozo kota na zoom moto moko micro zaki ya kufungama a lobby na Kenya Rwanda na lobby na 2h du matin a lobby na Kenya Rwanda tango akoti na ndenge zalaka na photo oya chak oya chanet na portable na ye ache photo ya rwandaise obomona gunza machabo mwana mobali wana batuni ye na papa na biso oyo mabuki me yo ucholobaki Kenya Rwanda alobi momo ko boye neti mutaza usula na batu kena sina koti me batuni ye yo ne ucholobaki Kenya Rwanda nazoye bisabino makambo yo oye bomba ni nakati ya pareko oto vivaki lobby banda 21 ti 3h du matin oye lekaki lobby rwande azalaki nakati ya réunion problème ya mama okeke banda mokolo mwana mwasi wana mwana mobali moko kombo ni nani nabosani kabamba moko boye aleki na RFI afingi ngwanda uto kufa mama na biso Silvio ayoki ba iloko wana mwana mbali wana kabamba fini na RFI abengi RFI po asala droit de réponse na moto ya uto kufa mwana mbali wana bandobo wi terminator akufi alobaki ba biloko moko boye yebisanga eza kwa tata na yo uto kufa mwana ibembea na sim moto moko yoki afingi bimba patana ata yo po lelo yoko na pareko banyoka o nyonso na oloba na yo problème na bango babombani na sima ya liwa président nzoto nani sali boye te
mutuana kufia ki soda. Azala ki. Non, ngite candide ki ki allo. Atana ndoto. Mais pour les bons réseaux, parce que je vais pouvoir le battre. Oh, yo, kaye. Zana kimia papa. Oko yo, kaye. Tu sais que tu as besoin d'ailleurs. Ah! Oko yo, kaye. Tango. Yo, se vanda. Oko yo, kaye. Oko yo, kaye. Alors, des autres, eux, ils sont en tabapi. Pour la nini. Balingi bazonga ba kene ko siéger papa eza eloko yo esi apareko bato wana bateki yango bazui proposition mais bako na pareko eza bango bango witi wana te ki personne bateki nene bongo ba paya auto zo benga o ba DJ so na lobi chilombo te aza trumki mais chilombo aza kaka neti etiquette o ya zo sa misala au pinza zosa misala na kati ya bato na otangelo ya pareko ke resistance au feu kufa et ke bayebi ke mamo ke kaza radical neti presidente nga zalaki pona bango jamais mwana mwasi wana akoki kozala na mutu il faut zala ya bango po bazwa contrôle ya pareko. Apareko comme nini, apareko comme classe politique, bako beta ma solo partout. Oh biso toko ke sangana na bato wana te. Mais yebi sanga, ce qui est secrétaire général, ya pareko, azo kendo azo recruter un membre cadre ya pareko. Waloba neke yaka bako komisa yo porte-parole. Na mouvement oyo secrétaire général alinga sala. Et sikoyo banda tokota ki lobi na butu tozo yoka mabe o mwana mwasi wana zate kako azaki enemi na oyo azaki enemi na wana azaki kosala boye ba donc ba fabriquer de toutes pièces yana nga mbika ina respecta ke tro mamo ke ka fingi mwasi na yo te alobe lokote na mama mwasi na yo bimisa makambo wana zaki le meme zaki ayebisaki yo lobi ke eza okeke te eza ye mutapesa yo rapport pa okeke alobi ke ye mutu ye le meme zaki wana conseiller wana oyazo mibenga conseiller ya Ngwanda eh president conseiller ya Ngwanda ye wana bato oyoyo babandaki koloba makambo bitumbo ebimita ngo bato wana babengi yombi bango siko le kanse mama zaki ni nezani no juste bango bakasa yombi a professeur Pro, yombi a professeur te yaya. Ah, la type sur diplôme quand même a professeur. Alobaki ba diplôme na ye zikaki. Yombi a zana diplôme ata mon côté. Yombi a zana diplôme te. Pourquoi il veut mon côté but que ça a professeur te. Parce que mon tout ça dit professeur. Il veut mon côté but ça professeur. Au moins une des nosa boy, mon tout ça soit na fimo, a ça l'enquête pas non, a ça l'enquête. Biso ah et comme système enquête. Ah papi gen na fanda wa. Eh on nous a sir. Pour mon talouba il papi gen alala kana na suki na cave mais ma sali enquête na papi gen dans mon yombi appelé si bato mutu na konoba bato pareko mutu bazan pesa yombi ba information bato pareko papa e ba masolo laka oyo ba nazo ba no camarade ya mokonzi wana a solo laka na bob ya CCDP allo yombi allo beli bob ya CCDP ke papa ba maloba ne makam papa modeste conseiller cadre ya pareko oyaza na comité national aloba na ye zaki aloba na ye balibita baloba na ye bango mtu bazai ko yebisa yendenge nini au finga mama okeke tango ba ye ko sala enquête ya yombi bandeko ya mama na biso monga bazalaka kuna balobi mwana wana abi mwana ngo basa enquête ba luka za lakite mwana wana lera yeko fonga ayeko poser question alobi me muto bozo benga mundu wana zubenga toni luka mwana vina biso moko comme toni luka
aka na mo voiti moko boya moke vivana zalaka na 400 km ya Seoul azala capitale uyumbia lo basomba nda kuona 58 etage abifte ce qui vit akambo yokusa mkomse osopa yo papigen yumbia yako sala film na ye esi parce que moi na wana pe est-ce que moi na na ko ba pe vérité parce que vous tout oyebi jour yo batuba batwa pariko bazako sala montre tik tac malobi vérité zoya ndenge bayebaye ke yombi akoya ko finga mamo keke akoya ko loba mamo keke boye bafute la kayenda ko boye na boye baloba ki yombi aya ko loba aya ko sako sabula mamo keke bana wana bachaki bakamera ndengo chibu bazauzela soki baloba ki misoko kako osi olobi vérité te tozo le ka direct na kore adobana ndo mujuba basanke vérité ebima yombia kasuna korete yombia tika mwasi na ina baba mwana wana azalo kwa wamoni ba kongoleo ba kenda apistona ka yende mtata hote kia soka zuba bilamba yeko toke la yombi soka zana mwa deplasma ayako defisa abango wa kenda kuteka ba pondu na ba nda kwa ba kongole na kore bino yesa bino nuku faibo sepe la yombia bumili bino motu me faibo sepe la te achie bino na se papi gen mwata achie bino na se oebi kombie de kombie banda mokonja kufi oyebi combien banda un mois passé oyebi combien batuba kufi na Kivu na distraction wana ale to bete la yombi maboko to bete la yombi bitumbo tozo bundo yo bomeli bi moto quand même ile onyo zo bo ko bomela moto moto lo kwa yombi so ezana Congo fo bakanga ye usage de faux yaya hein usage de faux papi gen oyebi combien de batuba kufi na kata ya na Kivu kuna combien de personnes bakufi tant moto wana sa la film ndenge wana moto ya sa la film ya ndenge wana moto ndenge wana tant bakomo benga yombi akomolo bawi bosala ngai na boy na nga makamu na bino oyo bino bakufi yena na kufi yena odo utake problème ya odo ezayi bato apareko bato apareko moto ba pesa ki yombi dossier ya odo ya odo tant ba boy ko sa associer na bango tango alobi na bango en tout cas ngai na ko sala na binote problème yango wana po muto alobi ina mama neza libita libita muto alobi ki na ye tala yombi boy na boy ali bazui dossier ya convocation alors libita muto présenter ki odo pa ya e pa yombi non ah ok libita abeti mi odo ni sola yombi ke non to préparer yombi voilà ok kolanda mwana mwasi wana te mais siko mettre à faire la convocation. La France, nous avons dit nous avons dit que nous avons dit que moto akeka kakoti na kati ya tribunal sans convocation okoti kaka boye po bato na basepeli na elongi na yo kota yaka kufanda na biso e bosoka zeno makamu mususu akenene makamu mususu e papa na ngai papa soki ezaki makamu mususu mukili mbimbe ngao ye bango biso tomona ye makonvocation tango akende pa avoka ko parce que faire yombi na odo nani mutalokuta me yombi eza yombi mutalokuta papa pour la vérité na soukate bon bande jour wana mais vérité ni yombi azala ki nango parce que vérité ngo to yebaki ke bato pari comme to bazo yebisa bango papi ngeni na lo banona oli kambu moko yebisa nga papa nora kufi le 21 dimanche 21 mars papa nora zo ki le même convocation il fallait samba na Maroc le 22 lundi le 22 même convocation hein balobi ke ye azo tia n na batuti même convocation wana ba nilaki yango po mutu wana akufi mais toujours sala makamu susu vone kutu le musu ba paye ba lo batake makambo ni za base mais biso mo ba kongole na makambo eza ya mboka na biso eza makambo dote papi gen so ba yeko kanga yo ozo sala kamera ya mabomboka mais eza problème na biso parce que ozo panza sango na mabe oyo ezo uta ya pana biso ya mboka na biso so bakangoto landio te to amotema mabe
si quoi le problème y a ngoani na bande ko mususu obayaka star na bitumba oyo obitumbo star azati star bitumbo za kombo mutoyer akomi koloba a pourquoi pas pourquoi yeka pourquoi faut papi gen mutu mutazo miloba pourquoi papi gen omoni problème otozana ngona kongo hein problème otozana ngona kongo yango wana hein okende koloba ke invitation wana eza convocation wana eza buzz papa ndenge za wana convocation o bazolo beza buzz tomona kyamu bande ko pe bakeba basambi pe balobi juge wana oya za osambisa makambo wana azako déjà bi matuta ibanda bazoyi seke libande yo chauffeur azo ya otala libande yo chauffeur il fallait régler problème wana mbamba alobi azala na ko loba mbamba makambo sou te tali ngati mais le problème eza ko donc convocation za ya solo. Mais convocation de Zakia, sur le papier. Moi, je vais faire à 2000 dollars. À quoi ça peut faire à 2000 dollars? Tu as 2000 dollars, tu es au Maroc, vraiment. On ne peut pas être malade. Au moins, on a un peu de temps. Pour que tu aies prévu. A bien, ça, jour à 5 ans, pardon. Donc, on a une preuve, on a bien. Et bien, pour que tu aies évité, tu as un peu de temps. Quand tu as un malade, tu as un cancer au Maroc. Tu as un peu de temps. Moi, je suis en salle qui vidéo mon qu'on a mis l'hôpital. Alors, il est aussi dans une grâce, dans une bonne santé, on a bon goût. Quand on doit salle, il est en train de faire tout ça comme ma bête. On doit faire un détournement. Eh, papa. Faire un détournement. Bah, on a un lobby. Ce qui est bien, c'est que 100 dollars dans la poche, ils sont loca. Alors, 2000 dollars à Ouzongo Wapi. Bango nyo sokuna. C'est 2000 dollars. Bango nyo sokuna, na Corée. Parce que le système est en train de faire des interprètes en français. Si tu as dit que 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 tu as dit professeur Nino a corrigé jamais. Ba nini a élève na yaza kana tante jamais a préparé ka leçon ou a opesa bana na ye 24 heures sur 24 heures. Professeur Nini wana. Ngana ngina ye bakaka. Professeur Nini wana. Et tumba e yo mekaka kolobelo ko moko ya yombi tango yombi ba yeba ki ete professeur. Mekaka koloba oyo ka mutona ndenga ko bima. Namoni balobi. Namoni balobi. Papa. Tomi ko sabiso moko. Mais nzambe ko eza même pas bana wana. Nzamba yibi ko etale mutu. Soki nzamba etale yo. Donc yombi za professeur, te za professeur. Yomba professeur te. Ah, mais ngana yibi kaza professeur. Yomba za professeur te. Bana ana balobi hein. Na Europa wako technologie zana ona se. Corée, Chine, Japon. Muta ukiki ko sala amitié na aki na congrès na salo ya ba américain. Amitié avoy na kit. Ako tsape omoni mo amesa ba tsaka so ba bengi mutu aye ko noba. Ako mutsa. Yombi ayibi ni ba ta nation se. Yombi ayi e lo côté papi. Na ba carte to l'activation na ba nation se. Tumba e. Mama butanga ye. Et Congo, Congo Mawa, Congo Mawa, Bachaki a déstabilisé résistance. Bitumba na yezalaki a déstabilisé résistance. Professeur Yombi. Tu peux te bébé ça comme ba professeur. Tu es ba même maître na biso ya école ndeto za ok classe soka zongi fo ya ko corriger ba nini bana, il faut préparer lobby ndenge nini ba matière nini na osala. Mais mutu wana zalaki lere nyo surtout. Je comprends. Je comprends parce qu'il y a un bac à royal suite, il y a un moni, il y a ce que vous comprenez. Il y a un bac à royal suite, il y a un bac à royal suite. Mais il y a un bac à royal suite. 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 Il y a un bac à toujours souffrir le katambo. Quelle vérité? Vérité nini oya oya nango papa. Vérité nini tata wana oya nango. Hein? Bato bazako landa yo poza ko lobela makambo ya chilom. Biso boy biko subo yo ka yombia zo lobela makambo ba Paul Kagame. Biso boy yo ka zo chrétien ba Rwanda. Est-ce que biso boy yo ka? Voilà ce que je veux dire. Voilà ce que nous n'y est pas commis. Ké na pesi exemple. Na ke kunate na lobby. Parce que chilombo azanye mwana musala ya ba Rwanda. Mais si koyo kotanga kombo ya bateau ya bazo boma peuple congolais est-ce que possible yo kam taka so akoti ba minovor soka bimi ba minovor soka koti ba minovor tala je wana to sto ye biango
tangu yombia lobaki na munokoneke chilombo ifo mabomaye ndeto yebeli ba ba baluma mende kala nde basiba kenda ko porter plainte acitation babenga ngwa acitation anini bino mtu acitation la papa sikoi wana bati acitation la nt alobike fo chilombo akufa papi gen Madame Soutozo le bango bongo. Ce qui est bien, par exemple, dans mon nom, il y a un tapareko. Où il y a CCDP? Convocation. Convocation, il y a un land. Je ne sais pas si il y a un land. Il y a un land. Parce qu'il y a un sala. Il y a un mouyo. Ennemi, il y a un ennemi. Papi Gen, il y a un na palais de Ngoulou. Na kis na Congo. Il y a un land. Il y a un land. Il y a un aventurier. Il y a un accompagnateur. Il y a un Mais otozana bangwa. Oyo tozana bangwa. Otozana bangwa boyebi bango papa. Misala bazo sala yangwana. Tala panda 2 mois mpimba. Misala ezo sala mate. Tango kaka mamoke kasali eloko yo ya ya ke ya Kagame a pesi réponse makambo Kagame ba problème bandi. Yombia yaki mabe, yombia yaki complètement mabe. Pourquoi Pourquoi ba lobby et loko wana? Mais yango tozo mituna, bandeko ya biso ba bungisa biso. Siko to lingi to yeba. To sali bango nini? Po toza na kota tozo ba toza na bato moko o ezo mema biso na libération. Mais bato wana bazo leka bazo beta masasi na sima. Bazo beta masasi wana pourquoi? Pourquoi to lingi to yeba bato wana bazo beta masasi pourquoi? Lobby to kota ki Toyo kaba konjo ya biso, me ba konjo ya biso ba yaki pono kozwa decision ke ba lingi mamo kekete. Ezala ke opesi mbombo aboyi, kota la bana mbali ndenge bazo se, ba se déchaîner lobby complètement. Kulutu dibita, azo wanga na mingi, donc bokomo mona batu, e komi lokola bato ya chilombo, oyo yo bazake, so basali likambo batuni bangwa, kulutu dibita témoigner, a lobby ke président zaki ko préparer. Mama okeke a préparé yé yé témoin zaki na ba témoin mi balé na katia voiture alobité ezalaki wana té ezalaki réunion moko boyé na za opesa rapport repa ya yani papi gen ba kosa yoté muto nyonso ko le kalboso na yé ko lobano ba bêtise aliki ne miso yé ko ba kosa yoté donc ba yébi ke mwana mwasi wana donc présidente ya pareko lelo c'est candide okeke kolongola té ko baksaté Oyaza radical le quoi mukonza zalaki et puis oyazo tambola na vérité oyaza ne loko yo ils ont la libération ce n'est pas tout le monde wana ah bati libaya sumbele bati libaya suka papa makamunyo sweza ya nzambe libaya utakukila ko chamu mais ebende nzambe mutalungula ngo na mpembe Congo oyo autu kukotika biswa kena sama belé azabu nde la vérité atiki ya yeli bota moto mwana mobali moko tatika imosi na ye Ou bien alobaki kenake ndo lala kana président kona lingi e mingi. Po bango nyonso tu président saki nanga, président Salibo, makufi ye moko, ye moko na kata, ye moko musika ya libota na ye. Nanyo alobaki ke alingi alingaki nga mingi. Ifona ke nuza na ye so ba boma ye ba boma benga. Me nzambo ya zui. Akitsa jugement na ye na batu wana. Jugement ya nzambe ekokita na kata batu wana papike. Voilà, merci Maman Christine Tokoumine Psunasuka. Nabi qui est en bas, il faut souhaiter pour le moment ma cambouise belé. Dès que nous avons eu il y a du lourd dans ma cambouise. Pour tout ce qui dit ça, le message est relancé dans la diaspora. Oyo, dans le Nabi qui est non, des ordres continuent. Ou pas le Bagueno, candidat d'Indaza président, ou pas le Bagueno, ou pas le Bagueno, ou pas le président, ou pas le pour tout ce qui dit ça. Mais, tu es bien que. Balobaka ma fingi uta na IDPS nikolo tozo vivre yango na yango ba menace na ba menace mais peuple congolais o yebaki ke azangwandiste ayebaki papa wana azaki koloba na bosolo banda banda bitumba na eti ndenge nzamba bengi azaki koloba bosolo bosolo o yebike ayaki na resistance pour la libération ya Congo bolanda makelela wenzi wana ti apariko eza kombo Mais startup ya bitumba oyo eza Congo. Nazo yebisa bino bana oyo nyonso bazala ya resistance oyo nyonso bazala cadre ba bande kona biso o ba yebike ba potaki na pari ko pona mokonti ba ponore na vérité oyo atambusi biso nango. Nazo senga bino. Bino moko bomona ki film o ele ki lobby mutu nyonso to a jouer role na ye.
mututu a joué rôle naïe. Mais boye bi vérité place ezali. A pariko ezaya bino. Bo tele ma pobo bunde la pariko. Bo vanda te batu moko ba mema bino na lo yenge moko boye. Bo batu wana ba bongisi bango ba pesi bango ba promesse ba o ba si ba tondi si ba poche mazali. Ba o ba si ba bongisi ba veste mazali. Ba ndeko na ngabo mikosa te. Batu wana tozaki na bango ba ndeko. Tozana kanda ya mutu te. Tozana na posa ya kofinga mutu te. Mais tous ont besoin de libération ya Congo. Mutu nyonso ana besoin ya libération ya Congo. Bandeko na biso bazo kufa, bazana date te. Ba o bazo lela. Ba mama o ba okata bango mabumu. Mwana tikale a continuer komela libeli. Bazana posa na biso. Soki biso to koti na distraction yo. Ba o ba kwesi mutu ya président, ba aussi sa biso. Alors faut to tele maneti mutu moko. To yoka o bazo lobate. Biso to yebi pourquoi to kota na kata pareko. To sala na bino elongo. Na ina pesa message le 17 le 18. Bande konanga le 17 le 18 asi ba tondi sipo service oyeya kaliboso service a ba Rwanda et si ba ye ba tondi mais to bosana te Congo eza ya biso to bima mokolo wana ebele to bima ebele mokolo wana to za lebele soki ba ko boma biso au moins so to kufi ba yebi ke to kufeli eloko nini to kufeli mabele na biso to banga bango te Paul Kagame za nzambe te ba Kadhafi baya bakenda ba Mobutu baya bakenda azana tango moke tango bato yo batie wana ba komona basi balembie tango biso tozo telemela rapport a mapping to yebi ezo ko beta bango ko beta yango nazo senga bino ba mama ba papa boya epele moko la le 17 le 18 bande ko na biso ya Afrika oya ba presa na bango ba oya le 17 le 18 toza la ebele ebele libanda pona olakisa bango main contact na biso na bato baye o bazo boma biso bande konangai nazoko ko benga bis bino nyoso bana Congo boya ebele boya to lakisa bango ke mabele za ya biso po bino boyebi tilombo te katala te tilombo tikala te ka pema o tozo pemela o tilombo sa te kimai ate kinyoso boyebi te soka zoya wazo ya koteka biso nde tuza na mboko tilombo te katala te bande konangai za masikite boya ebele le 18 totele mapona mboka na biso na en tout cas na sepeli mingi papi gen ndengo pesinga parole pona kupesa éclaircissement oya makamboyo oyezo le kanakata pariko ezo distraire biso na bandeko bazo continuer kokufa awa distraction ya pouvoir na sepeli mingi na mokola lelondo siko ya mbangai na tolome la vie ingeta voilà. Merci Zalaki, maman la biso Christine, Boyoki bino moko. Moni ba maman, moni makamboza, to yambe isusu, to yambaye. Maman ben makambo gosu ka boete. Boko tika biso boete, bo tiki biso ka ni wana ta, foto yeba, foto kine to yeba te. Encore une fois, merci maman Christine. Merci mon panti sango. Voilà. Papi geni leki, o yanga ya wae. Merci beaucoup. Voilà, donc biso tozala wana biso tokozala. Tokozala zala zala tokozala. Merci na bino so bolandi biso, merci na temps au bopesa ki biso rester connecté sur tout le bien vie officiel. Somo le émission yo partager en po message fwe koma. Balobi président présidente ya Apariko ezaka ka candidate okeki. Ah bon? Oh, yo bon. À suivre. Nazala kamoninga na yote papi gen tolo bela vie mister siatoli nazala moninga na yote nazala moninga noté papi gen tolo bela vie avec Adi Lodolé c'est le jeu c'est beau comme un deux journées nazala moninga na yote nazala kamoninga na yote quatre fois prêtre Washington grand pays papi gen tolo bela vie Papi Gen, tout le monde est la vie.